Charlie Prince a camarade à papa biso, donc obenge papa Charlie. Charlie Prince, je te respecte, mais là maintenant je te prends pas comme l'ami de ton père, mais je te prends mon collègue parce que tu es collègue, d'accord? Charlie Prince, mais pourquoi tu es en train de perdre le valeur? Lelo na félicita bawarriors, baka bafanatique conscient. Bango bayaka na conscience, bango bayaka mpena te. On dirait bokende biso na distraction. Biso toki oconsommer album, basomba album mpo Lifa abenda disque. Ebilo oyo tokómi na posa nango, yango wana Fally disque platine, disque diamant. Tika baparent na ye, parce que eloko ozoluka osala na Sara ekende mabe makasi, hein? Sara, yo kasi biso tosepela yo ke osala bongo, finga Fally bongo. To ngai nde na boye te, mono osepela yo finga Fally bongo, parce que ngai na biso ke ngai naza na mpona odéfendre bavaleur ya baartiste musicien. Ka Fally te, ka nde okie na bongo. Na clinique Misunga nyonso ezali bachambre oyo wapi na kati na yango ezali na balit médical. Donc awa soki olali mokongo pasi, mbetu yango moko esali yo massage mpe omibikeli déjà avant ke munganga asimba yo. Inutile ya koya na garde malade. Awa bango moko bapesaka biloko ya kolia na bamalade na bango, kolandisama ndenge munganga akosenga bapesa na malade. Mais Aïda, malade wana abimi kaka te. Bongo docteur akobima ndenge nini? Ata yo moko mpenza. Awa na hôpital na biso, kolia ofele, kolala ofele. Eza mpona kolia te. Non seulement bozosoigne bien, bilenge eza na chambre wana, bino boyebi te. Mbeto ezosala mouvement oyo malade alingi. Wifi na kati ya chambre, frigo na kati ya chambre. Aza komituna: naza na mbeto hôpital to naza na kati ya grand hôtel? Nga nazongi. Tala, soki oza na Europe, Amérique, Asie, Océanie, même na Afrique, okoki kofutela ndeko na yo mbongo na Milton Misunga na libanda ya République démocratique du Congo, mpe ndeko na yo azwi soin de santé na ye kitoko. Bachambre ya clinique Misunga eza climatisé, na kati frigo na pointe, wifi mpe. Donc malade ozali mobimba na connexion internet gratuit. Misunga, ta santé, c'est ta vie. Na clinique Misunga oyo ya mama Grace Mandela la pétrolière, est-ce tembe ezali te? Charlie, après moi, je pense que tu as la haine. La haine que tu as à la personne de Fally Ipupa, c'est quoi cette haine? Charlie, toi, tu t'es permis d'aller filmer, je sais pas quoi là. Ok, ko filmer. Parce qu'on est Charlie. Donc, ndo filmer bongo. Ndaka ngo eza ya Fally, eza ya Fally te. Après liko nango yo ozui nini? Héritier ko meka te. Moi héritier, ko meka no kutu te. Komeka te, mpo oyebi mpe ki héritier yango mpo aka mpe na bato maboma ne batemu bango oyo na héritier ku komeka na yo te. Toboyi, toboyi mama likambo nini? Tika biso bamise na biso te, tolembi. Oyo osala, babenga yango incitation à la haine. Diffamation. Diffamation. Tu es en train de diviser nos artistes, pourquoi? Bango nyonso tu basala ya mosala mpona kotombolaka lokumu na biso ya Congo. Charlie Prince, en tout cas je suis déçu, je suis désolé, mais franchement tosala mosala yango, mais kokota ntina vie privée ya mutu, okoma tu veux fouiner, okotisi zolo na yo ntina kati. Vie privée. Personne Makungi, omoni Ken Piana aye yo ndo ya te. Nathalie Makope. Bato oyelaki yango, donc makambo ekende bien. Ken Piana. Ken Piana. Ken Piana. Makizembe! Ah bon? Gideline Mokonzi. Ouais. Ah, ouais. This is London. This is London City. Yelelelelelelelele! Changement de fréquence, changement d'adresse chez Djonga. Bolelaki trop oh, esika ya bino moko ezali te. Boyeba ke Djonga azwili bino solution, azwi esika ya ye moko akofandisa idéologie, esika oyo bakongolais tout bakobanda koya kokutana na ndenge ya deux fois te. Bana ya 91, bana 94, bana 77, bana 78, bana ya 93, bana ya Paris, bolelaki ya trop. Tala esika na bino oyo esengeli bokutanaka, yango oyo chez Djonga de. Chez Djonga de, awa bokokuta biloko nyonso bolingaka ya kotumba, lokola ntaba ya kitoko mpe elengi, soso ya kotumba, ngulu ya kotumba, poisson ya kotumba. Ebongo côté ya miziki, engai ye chez Djonga de babosani bino te mpo na côté ya ambiance. Kasi mpo na bino, esengeli koyeba ke chez Djonga de bafongolaka kobanda mokolo ya mardi ti dimanche. Awa nde esika ambiance ezali kolala. Adresse eza kaka se moko oyo ezwami na 15e rue puis 10 Orly, 94 350, oza mobimba. Chez Djonga 2, weekend boza deja ya kosepela, mpo awa ambiance elalaka awa na ndenge ya deux fois te. Chaque vendredi bobanda kozwa Suzuki Luzubu 4x4, ye nde moto akosepelisa bino na ndenge ya kosakana te. Oza kolia, oza komela, oza kobina. Mpe chaque samedi ekobanda kozala nde CNN Alligator na baartiste mosusu bakobanda kosepelisa bino na makinu ya deux fois te, na bakunga ya kosakana te. Et puis chaque dimanche, sombele suka ya bisanga, nde bokozwa les grands chanteurs Emeli alias de Mingongo, ye nde moto akolanda kopalola awa. Bokosentir betu ebau différence ye na tala mone na miroir ya nani. Chez Djonga de, chez Djonga de, awa nde sika moboko ya ambiance evandi na ndenge ya kosakana te, mpo na kosepelisa bana tu ya poto na ndenge ya deux fois te. Soki olingi osala baréservation, obengi na banimero oyo mpe bakoservir yo joli kitoko. Chez Djonga de, yango nde moboko ya ambiance na kati ya Paris. C'est naturel, soin. Oui, mbote bandeko balandi ya Fimbu na Fimbu News, c'est votre humble serviteur Valdi Tambo. En tout cas, merci makasi vraiment pour la patience pe confiance au bopesaka biso vraiment. En tout cas, matondi mingi avec impact na idéologie. Là, je vois abonné na biso nyonso vraiment batikaka biso te, kobanda les champions Caps Kapanga, la Loma, la Rolls, les motivateurs de tous les motivés, motema mama biso Lisette Lokange. En tout cas, maman nayebi ke baprière na biso ekoma na maboko ya Nzambe, yango ba bon rétablissement Nzambe bena asali po déjà tobimaki hôpital. Merci na Roger Ndonga, le grand colonisateur, ye Hervé Malenga, papa français, motema Irani Ngoya, mama française na ye moko kulutu Alino Mokemo. Bana poto, bana mokima, makambo eza vraiment ebele ya kosakana te, mpo biso oyaka so makambo ezali yango. Lelo vraiment nazalaki indifférent te après avoir kosala batour na baparcours na ngai ville prophète de Kinshasa. Nazwili bino la Dona, babi passeport rouge, Grâce Temo. Avec elle, nous allons peindre le tableau de la situation concernant maye nyonso ezali koleka bongo au sein ya communauté na biso. Tikanga na saluer pour commencer notre masolo. Bonjour passeport rouge. Bonjour Valdi Tambwe, bonjour Fimbu na Fimbu. Waouh, ça fait très longtemps. Hein. Ça fait vraiment moi temps na leki na Fimbu na Fimbu. Te nga pe na partenaire. Si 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 si. Donc na partenaire na Fimbu na Fimbu, donc esengo eza makasi ya kozala lisusu liboso ya caméra ya Fimbu na Fimbu. Donc mbote na ba abonné nyonso tu ya Fimbu na Fimbu, je vous aime tellement. Bo manquer nga pe mingi, donc nasepeli, voilà. Bato ebele batuna nga lelo nazwi oyo ya sans blague te. Oui, hein, ça fait quelques temps, nazalaki vraiment osala émission, mais là, nazongeli. Bato biso babi yango, Grâce azongi suni, mais na ndenge akundulu mpe ntuko to ndenge? Même pas, nazalaki nanga, nazalaki kaka mwa bise na makambo mosusu. En tout cas, merci, bise na makambo mosusu. Mais yo Grâce te mopasala chaîne na ye, nayebi te ezo évolue ndenge nini. En tout cas, chaîne Tokos neti na film, donc Temo TV officiel, mais Temo Love baza wana kaka toujours, malgré ya mo mwana na tourné te, mais bango baza kaka wana, baomotive ngai. Donc chaîne ezokola bien et quoi, très bien. Donc voilà, merci na baabonné na ngai nyonso et puis bocontinue toujours kosabonner na Temo TV officiel. En tout cas, merci na nyonso batala biso. Là, je vois mère nanga Anizitou l'américaine. En tout cas, nayeki oza wana na ekule Patience la référence bruxelloise, pourquoi pas Olga Mbimba ya Pembe Cheron. Grâce te mona bongama nano, vraiment naza na star, yo lingaka bongo te, babi moto aboya compliment aza te. Bien sûr. Nayebi te, lelo oyo tolamuki na ntongo, internet epeli moto ya kosakana te. Bacomportement abusif biso bato lekaka na YouTube, c'est comme si eleki makasi, et surtout na bato oyo babetaka tolo. Vraiment, bango nde bajournaliste, il faut baprôner sur bavaleur, baprôner sur professionnalisme, mais c'est comme si c'est vice versa. Au fait, nga regret na ngai ezaka ke komona ke bêtise ekomi okóma na ampleur koleka mambo ya sérieux, parce que à la base, biso ntango tobandaka cop oyo ya YouTube oyo, tozalaka biloko ti bando omona biso baparvenu, bato ya maboma, bosalaka makelele boye na boye. Mais esengo na nga su ya makasi eza ke komona lelo eloko bango bamonaka ya buzoba, bango nyonso baye na kati ya buzoba yango. Loka boye na kati ya buzoba, toyambi bino lisusu encore une fois de plus, welcome na monde ya buzoba. Tokobaluka na potopoto, tokolamba biloko ya mayoto, tokosala nyonso na buzoba oyo bino bato ya télévision bokomi kosala koleka na biso bato ya internet, nde bobengaka biso communément bachronifuati. Moi, ça me fait de la peine komona ke bokomo perdre bavaleur, bokomo perdre bavaleur, bomiyeba lisusu te. Mbongo yango balukaka, bafuta ya bino te na bachaîne yango batv bosala eloba taken. Biso nde tosalaka na YouTube, mundele moto afuta biso, biso to batravailleur ya mundele. Différence eza. Différence ko yango wana kaka ndenge nalobaki. Donc yo patron na oso azwi banzele mingi, bibende mpe te, ndimwaka ofuto te, parce que likolo na nga ya YouTube, ata nakotiaki so nakotiaki 100 $, mundele le 21 na compte ye wo eleki. Donc boye na monde ya buzoba, welcome, on va jouer, on va s'amuser, bienvenue, voilà. Oui, Grâce Temo, banda le 7 oyo bandeko na biso e victime babritaki bongo sol congolais, après avoir kozala bongo confiné na kati ya mboka Paris, côté ba Hervé Malinga, papa français, tomoni actualité ezolala toujours kuna. Babeti na Shark, babeti na Maluku. Hormis kozala na actualité na ya baproduction na bango, tomoni susu acharnement ezocontinue kaka mpo bandeko bapanzisango, diffamation sur diffamation. Tomoni mosusu alongoli makolo na ye na ndako na ye, alati na kazaka, akei ti na Cité du Fleuve, esika wapi Congolais nyonso ayebi ke Fally Ipupa asombaka lupango kuna na 2015. Oyo tomona bavideo bakeni piana basalaka machin, donc makambo ebele vraiment. Mais ye na biso, mpo nayebi te wana soki odémentir to aloba na biso version vrai oyo eza véridique. Mpo na ye, alobi ke kuna lupango ya Fally eza te, selon barenseignement na ye asalaki. Mutuka moko amonaki kuna, tomoni Bentley ya marque moko ya kala, mpo lelo toyebi baBentley nyonso Fally aza nango, asombaka na concessionnaire. Bapesi biso version na ye, abiki eza ya Fally te. Nayebi te biloko wana tozogérer ngo ndenge. Voilà, merci beaucoup Valdi pour la question. Mais avant de répondre à la question, on a précisé l'homme encore. Valdi, moi je suis une chroniqueuse, je suis youtubeuse, je suis influenceuse, mais j'ai évolué dans l'impartialité. Donc moi je suis là pour soutenir la culture congolaise en général. Merci. Je suis là pour défendre le vraie valeur de nos artistes sans exception. Donc, soki okei na mission moko ndenge moko boye, en tout cas bapropos na yo so namoni ke esimbi te, en tout cas na oya nabi bamusicien nyonso, parce que likolo nango Fally Ipupa vie na nga, parce que ebele baya koganga aFally abi bango te, baya koloba aFally abi bango te. Nayebi te soki yani pia na contredire nga eya na bato Fally ayebi oyo ezalaka so okomeli. Mwana na mwana bendana, mwana na mwana bendana, tuna ngai nini? Restaurant Ewaka eye, restaurant Ewaka eye mpo na bino bato oyo boza na te ya kolamba te, to mpe oza na nzala makasi kasi olingi olia mbala moko, yaka awa na restaurant Ewaka oyo ezwami na 7 boulevard de Brandenburg 94 200 Ivry sur Seine. Bafongolaka kaka kobanda mokolo ya mardi ti dimanche à partir ya 16h ti 2h du matin. Na restaurant Ewaka okokuta biloko ya fibo olie ofibi mosapi, lokola poisson ya malangwa, ntaba, brochette ya kitoko na poulet. Na restaurant Ewaka awa kolia ezali elengi na ndenge ya deux fois te. Adresse eza kaka se moko na 7 boulevard de Brandenburg 94 200 Ivry-sur-Seine, to mpe okoki kobenga na nimero oyo 06 41 36 12 59. Na restaurant Ewaka awa ezali likambo ya kolia kosambalala, eyokani, garde bandi na yo. À répondre au numéro no eza enregistré na téléphone, ayebi ke Temo petite sœur na ngai. Si, si. Ayebi ocomprendre parce que tolongwani oyo na paramètre wana, tozwi siko Fally Ipupa, un grand artiste. Totiaka grand artiste congolais te, un grand artiste africain. Il n'est pas seulement en train de défendre le couleur ya drapeau na biso ya Congo. Les couleurs du continent. Du continent. Fally Ipupa donc asali nyonso akosala, nayebi te selon ye moko ntango azalaka Fally so asu na badéfis nini. Peut-être atikali ka abenda badisque de diamant na badisque de platine. Yango nde eza souci na biso. Et puis félicitation na bawarrior, parce que nayebi ke so année oyo esili ti tokóma na janvier aba nini, Tokos ezwa disque d'or, parce que na bastreaming déjà c'est bon. Elo na félicita bawarrior, baka bafanatique conscient, bango bayaka na conscience, bango bayaka mpenza te ondire bookende biso na distraction. Biso tokoki oconsommer album, basomba album mpo Lifa abenda disque. Bilo oyo tokómi na posa nango yango wana. Fally disque platine, disque diamant, disque nyonso tu wana eza valeur na biso. Revenons sur la question. Nazonga na question na yo. Charlie Prince acamarade ya papa biso, donc naobenge papa Charlie. Zela, pardon. Kamwaja papa na bino. C'est l'ami à mon père. Bazana papa, bazana papa biso. Moi, mon père azala na Angola, asala mamne bangola kuna. Azala na papa biso soki Angola na badundu ba na balukapa. C'est l'ami à mon père. Donc papa Charlie. Donc, c'est le père un peu ba cinquantenaire. Oh mais oui, ba camarade. Baza ba camarade. C'est l'ami à mon père. Akende so aza Angola, abenganga na tshombo. Je suis avec ton papa, je suis avec ton papa. Donc Charlie Prince, je te respecte. Mais là maintenant, je te prends pas comme l'ami de ton père, mais je te prends mon collègue. Parce que tu es collègue. D'accord? Charlie Prince, mais pourquoi tu es en train de perdre le valeur? Tu es un homme intelligent, Charlie Prince. Tu es en train de nager dans le cinquantaine. Tu ne peux pas au moins honorer ton âge, s'il te plaît, Charlie Prince. Biso komino bachronifuati, parce que nde eza na onini yango expliquer nga. Charlie, après moi, je pense que tu as la haine. La haine que tu as à la personne de Fally Ipupa, c'est quoi cette haine? Charlie, toi, tu t'es permis d'aller filmer je sais pas quoi là. Ok, kofilmer, parce que neti Charlie nde okende ofilmer bongo, ndako yango eza ya Fally, eza ya Fally te. Après likolo nango yo ozwi nini? Parce que Fally yango mpe amarié, apère de famille, aza na mwasi, aa na bana, aa na bandeko. Jusqu'à quand bobanda kocontinuer kokende na ye bongo? Charlie Prince, ti okóma na yo, okomi journaliste ya investigation. Qui t'a donné na apesaki yo? Et surtout, il y a une procédure, pardon, na kati yo te, parenthèse, il y a une procédure na Cité du Fleuve. Toyebi biso tokendaka kuna mpona kokota kuna na kati. Normalement faut suka nanu na barrière na guérite. Okoza mpe na mutu mo avanda kuna, abengi ka tshombo, tosala mpo okoti Cité du Fleuve. Et puis après mambo ya omoni débat nanga, naomona yango basse classe. Tu sais pourquoi namona yango basse classe? Moi, j'ai un oncle, nana oncle nanga, papa Edi, c'est un honorable, azo honorable, ana deux appartements na Cité du Fleuve. C'est le voisin Fally. Moi, je partais là-bas, nakenda aya mo bavacances kuna mpe na lali. Ok, papa Edi Bongemba, c'est un honorable. Ye kuna bwaka te, parce que ye ani moto ya politique. Oncle nanga aza na baappartement na Cité du Fleuve, aza voisin ya Fally. Fally, il habitait Cité du Fleuve, alongwaki na ye parce que aza star, aza voando, asala badélire na ye. Soki abi lelo na kolala a, alobi na kolala a, natie balocataire, eza ya ye. Parce que yo Charlie Prince, nani nayeba qui t'a donné, nani apesi yo autorisation? Pouvoir wana na autorisation na. Est-ce que Charlie, tu es intellectuel? Parlons comme des intellos. Est-ce que tu sais que dans ce pays la loi existe? Biso nyonso bacongolais tobandoloba: ah, mboka oyo, mboka oyo, mboka. Mais tant tomoni na bato tomonaka baintouchable, bambita bango place, tocomprendre pendeke e to wana époque ya président Fatshi Béton, état de droit. Nde bosala bongo e. Tala, aza na baproblème, ekozala na problème na l'état te. Ngai nde naboye na vie nano bakangisa nta société te, casier judiciaire nanga vierge. Mais na assista bato e, omona likambo mo ezanga motu na makolo. So okomi epai leta, yo moko okomi mituna e leta na mboka oyo ezalaka e. Et surtout eloko mosusu bato babosani, Fally Ipupa, hormis kozala na villa wana azalaka nango, bakeni mpe na bakendaka kofilmer ntango bazoconstruire yango, aza so na baappartement oyo bato baluwaka. Non mais Fally, c'est un artiste. So na meko brosser wana likolo na moke, tomoni tweet ya ndeko na biso Robert Choudoury, oyo aza bongo le numéro 1 Cité du Fleuve. Abi bien que abi: je remercie Fally Ipupa pour son soutien indéfectible à la Cité du Fleuve, où il possède plusieurs logements, dont une villa depuis 2015. Je condamne avec force les propos peu sérieux des journalistes qui confondent les faux et les sensationnels. Nous ne tolérons pas la diffamation. Abakisi mosusu abi: j'ai été contraint de tolérer un pillage systématique des actifs de la Cité du Fleuve pendant des années. En désespoir de cause, je publierai désormais ces dossiers, documents à l'appui. Suivez mes prochains tweets, surprise assurée. Donc, pardon, na kati te, ye monsieur Robert ayangaki ayebisa opinion publique Fally Ipupa na masolo etali Cité du Fleuve, abandaka déjà kozala partenaire na bango ntango baosala makambo to babandi projet. Hormis kozala sous partenaire na projet, kozala na villa moko asombaka, aza susu na bandako mosusu ya logement, donc baappartement mosusu. Donc Charles Nabi Boye, j'ai suivi une vidéo de Charlie Prince. Il est en train de conduire sa voiture. Alors, la vidéo que l'artiste ake koporter nga plainte, parce que on a vu Fally Ipupa akendaki na avocat na ye na parquet à grande, parce que Charlie pour réclamer ses droits contre les entreprises. Fally bongo ata mpe ana mposa oporter plainte, obika kosango mpe na tshombo. Artiste ake makambo na ye, badroit d'auteur, makambo na ye, droit d'auteur na ye, musique na ye, basaleli yango na baréseau, bacommunication, babrassicole, tout, parce que toto omona mpe artiste na biso Alèche, Alèche. Alèche, oui. Alèche, ye mpe azalaki azolandela makambo, azolandela makambo na baétat de droit. Tomona bavie na biso, bablaise bula, aolandela makambo na ya état de droit, parce que wana eza cope na ye. On a vu ça, parce que yo, pourquoi oyo osala, babenga yango incitation à la haine. Diffamation. Diffamation. Tu es en train de diviser nos artistes, pourquoi? Bango nyonso tu basala mosala mpona kotombolaka lokumu na biso ya Congo. Charlie Prince, en tout cas je suis déçu, je suis désolé, mais franchement, tosala mosala yango, mais kokota ntina vie privée ya mutu, okoma tu veux fouiner, okotisi zolo na yo ntina kati. Vie privée, et surtout dans la casquette ya journalisme. Non, on n'a pas besoin de ça, on n'a pas besoin de ça. Charlie Prince, garder ba valeur na yo, parce que tu es quelqu'un qui se respecte. Kokota na makambo to okokana yango te. Internet eza monde ya buzoba, eza na bato nango oyo bamaîtrise yango. Après, au final, tu seras ridicule na place ovanda na bana na ona mwasi na okende procès, emataki, ekitaki, tout ça là, esala bien te. Zonga na bavaleur. Merci Grâce. Donc mambo olobela eza mwa ebele, mais tikanga na signale la présence ya ye moko, la patrona. La patrona, napesi yo mbote, mama Lisette Lokange, esika ozali na Paris wana, vraiment na palais, po ezalaki na hôpital, mais miti oyo na palais. En tout cas napesi yo mbote. Oza égoïste na mama mabanga. Oza na l'aise. Je salue mon papa, il s'appelle Porsche Bazouala, le boss Mohamed, le plus grand acheteur de diamants na Malange d'Angola. Je salue, de big dédicace à toi. Voilà. Tokwei su na makambo mosusu kaka na dossier. Tobeta lisolo ya plainte ekweyaki yo mondele na biso, papa na biso Robert Choudoury. So nazoprononce bien te, yoyebi kaka, nayebi te so eza Choudoury vraiment ya solo ya suleka, yoka kocorriger nga un jour. Baporte ndeko na biso journaliste oyo akɔtaki kuna mpo asala baenquête na bainvestigation na ye, oyo wapi azwilaki yango mpe ordre de mission te, ecréé mwa faux, alobi na télévision ke Fally Ipupa aoposséder ndako na Cité du Fleuve te. Bato Fally ye mo azoreconnaître aza na ndako na Cité du Fleuve, babi toyebi te, eza détournement quoi. Pourtant mosusu ye ayebi procédure mo esalama wana, bazwa ndako ya Fally, bapesa. Mais na temps normal wana azokitisa mpe valeur ya Cité du Fleuve. Wana eza établissement ya bato, balinga bimisa wana eti établissement ngo baza sérieux te, que non, omona te ke wana eza entreprise ya bato, ozobebisa réputation ya entreprise na bango, batekaka bandako na bango, que non, eza bien te. Ke nde nini yo okoti, oza journaliste ya investigation na apesaki yo droit, oyaki na papier nini mpo okota ntina établissement ya bato, entreprise ya bato, concession ya bato, okende kuna kosala makambo oyo osalaki? Monsieur wana, soki Chudo, soki Chodori, soki mpe nani komoni, soki Robert, aza na droit ya kosala yango, ana droit ya kosala yango. Justice esala mosala na yango. Ye comme ça akende kos'expliquer, aloba motu nini atindaki ye, aya mpe na bapreuve. Mikolo ekomi pièce contre pièce, aya na bapièce, aya mpe na bapreuve, mpo soki mpe makambo oyo ozoloba eza ya solo, yela biso bapreuve, tomonake makambo ozoloba eza ya solo. Tokoya mpe kaka na caméra oyo ke Charlie Prince alobaki makambo eza ya solo, na place osala makambo esala. En tout cas mpona plainte, en tout cas tokos bakende nango bongo. Mais tomoni mpe na bapage babimisi so plainte mosusu, okende mpe aza interpellé, ye mpe afilmaka kuna, nayebi te. Te, nalobi ki asalaka émission na 2016. Na 2015. 2015 asalaka, ntongo baosala, bazotonga kuna, akendaka kosala, bapesaka ye autorisation epai ye moko Vwando, akendaka, aza grand frère na ye wana, kende kuta ya mamu na bango ya famille, donc akendaki kofilmer bandako ya ndeko na ya famille. Donc wana kutu faux débat, voilà. Oui, merci. Faux débat vraiment nde ozoloba wana, Grâce Temo. Mais Grâce Temo, problème mosusu nayebi te, bandeko basi vraiment, kofinga na télévision, kofinga na plateforme oyo ya YouTube, en fait eza nini? Tomoni ndeko moko ya mwasi azoya, abandi na musicien, afingi Fally, afingi Fally, akoti na mwasi na ye, nde nakemona su video mosusu lelo oyo wapi azofinga na baparent bakufa. En tout cas, c'était hier. Na banda ota parce que so na bi totala te, c'est faux. Nga nayaka na badeba wana te, bato bayaka nango natalaki yo te. Nga so finga na otala o kobukana te mpo naza wifi donc naa na problème ya mega te. Donc osi toloba namona te mpo batemolove na nga baza bafanatique na nga base te. Mo batemolove bango bazalaka pour ladona lien na otala, parce que natala mamu nyonso tu oyo eleka na YouTube, parce que nga mpe nazwa bamatière, nayeba ndenge nini okende mpo eza cope na biso, oyo eza mosala na biso. Biso toya batravailleur ya mindele, voilà. Natali sœur na nga wana osala émission, mais j'ai de larmes aux yeux. Non, mais j'étais choquée. Sarah. Elle se permise de dire que non, yo, mais c'est Aigle moto aconseillaka soki mpe nini na oyeba yango bien te ke non, oboma baparent na yo. Ah Sarah, okomi na niveau wana ndeni? Baparent Fally basali nini? Sarah, problème no nini na Fally? Critiquer musique ya Fally, critiquer la personne de Fally, oki kotouche baparent na yo bakufa. Nga na yo tomona bango te, toyebi mpe ane te, toyebi mpe circonstance nini bakufela te. Mama, mpo nini boli komema mokili na mapeka boye? Sara, makambo osala yango, bato basala yango avant yo bazali. Tuna basor na bango ti bazwa nini. Sara, toi, tu penses que so osala émission, okotisi YouTube, efuti yo mwa 1000, 1500 $, après tu te crois, c'est quoi? Sara, ça cope no bien. Ok, non, ok, na temps normal, eh? Wa mwasi yo mpo bota te. Sara, oza mpe mama te. Yo okoki kotouche baparent Fally, basali yo nini? Finga Fally, tika baparent na ye, tika baparent na ye, parce que eloko ozoluka osala na Sara ekende mabe makasi, hein? Sara, yo kasi biso tosepela yo ke osala bongo, finga Fally bongo to ngai nde na boye te. Mono osepela yo finga Fally bongo, parce que ngai na ye biso ke ngai naza na mpona odéfendre bavaleur ya baartiste musicien. Ka Fally te, ka nde okende na bongo. Soki okende na Ferre bongo na koya, soki oke o Brigade, o Héritier, o Fabregas, o nani, o Robino Mundibu, o nani, nakoya na olinga te. Bokitisa bamusicien na biso ntina niveau wana. Sara, Fally yango bolingi bosala nini? Bobaka ye na ekulusu. Arafat azalaki awa, baivoirien bandeko koyeba valeur na ye te, mais ntango Yoro bakufaki awa, bango moko baivoirien bacomprenaki ki ete Arafat. Sara, toza mpe na Fally yango te, alongola mpe biso soni. Asali eza nini? Mama, finga Fally, finga miziki ya Fally, finga ye, baparent te bakufa na bango. Saka mambo oluka okomema yango te, baokosa yo. Saka, baokosa yo, okokomema nkolo wana te mpo biso nyonso tobeba. Saka, natika monde anga ndo kala. Nga na mokolo no na internet, nayeba te obanda internet liboso na nga, me nga aleki yo mpo nga na star. Nga da star, star déjà da kafu. Donc star moko bwangani na YouTube, ngai business class. Business class. Donc nakuna mamboloba te. Donc nde opiolola piolola wana, oyebiki ye temo. Donc kobukana te, parce que baminduki oyo nabwaka kala na Sara, olingi kana ki kolokota lokota mpo nazonga na brake mpo esimba te. Bawarion esimba te, tolingi te bakoso. Sara, yo ozalaka na F Victims, yo moko kaka na YouTube osala bémission. Ngai chaîne na ngai so nakoma monétise, eza mpona bavideo ya Fally Ipupa, bavideo ya répétition ya F Victime nde natiaka yango, esalaki nazwa monétisation. Ok, c'est bon. Fally e Fally, Fally olongo F Victime, oye na la team Wata. Olongo F Victime, ofinga Fally, ofinga na mwasi na ye ya dega. Tomona yo moko lisusu ntango oke na F Victime, na la team Wata kuna, olongwe nde omesana kolongwa na baorchestre. Olongwe, oye so osala bavideo, okumisa Fally. Fally wana kutu nafingaka ye boye na boye, mais ezalaka nango bongo te, mutu malamu ka yo mosaka YouTube. Mais bozalaka balâche ndeni bosala moto ofini mutu lelo, lobo oyo okumisa mpo lobi ano nyonso ofingi. Bo assumaka dans la vie, faut assumer quand tu insultes. Mema nkolo wana ntina suka. Oke mpe Héritier, olongwe mpe Héritier, Héritier mabe na Héritier komeka te, mwana Héritier komeka no kutu te, komeka te mpo oyebi mpe ki Héritier yango mpe aka mpe na bato maboma ne batemu bango oyo na Héritier ku komeka na yo te. Toboyi, toboyi mama, likambo etika biso bamise na biso te, tolembi nini yango. YouTube yango kutu balongola ata Congo nde bosala bongo ebele, boleka na YouTube. Ah, sans so oleki na YouTube to ofuta ndako noti, ofuta obi. Toloba na yo. Ofuta ndako no te, bameka na okanga nanu YouTube yango ata pendant 6 mois, totala biso babenga na bino bandako bofutela te. Pesa mabele na wana respect, respecte mabele na wana oyo mobali no Diego alela aloka coussin. Respect, respecte monene na yo, respecte bana wana obota. Sara, mambo oluka nkolo oyo omemi, Sara, omema nkolo wana ntina suka po façon koma okende likolo nango esimbi nango te. Moto abanga mpe aza na ye te mpo ndo ya monene bongo ozango mpe mibale te. Okomi so epa Ferre Gola. Okomi okumisa Ferre Gola, Ferre, parce que na binde bokumisa bamusiciens bongo bapesa bino espace te. Mpona esinga nde na boye te, mola star la do na passeport rouge nyonso, parce que likolo nango leki ya Fabrigas, parce que nde na temo boye Fabrigas asalanga mpenza, nazala temo naza lelo ya nanga famille, eh, toi, père double toboti, donc toboti. Félicitations na mère, hein, félicitations na mère vraiment. Et puis le 9 toi na Showbuzz, à tobuka Showbuzz le 9, toi na Showbuzz Villanova, bozela album Merci ya nanga. So naza na maestro Fabrice, bocomprendre ke nana ya nanga esika bino béton ezalanga na olekaka aloka mopepe mpo eza ndako na biso. Bocomprendre ke temo leki, parce que neti bamiso bino bokumisa wana, bapesa bino ata bainterview ya une minute ndeni, ata interview okumisa Ferre Gola, apesa interview bosala ti epasi vali na oyo tomboka mabe. Nayebi ke information moko eye wana, nayebi te kala te tozwa yango, eza exclusivité awa. Information moko eye wana déjà, mais avant tozwa yango, natika na salue nanu ye moko Pichu Mbombo babile Mbingazor ya Bruxelles, Pichu Mbombo na grand prêtre Light Buya. Light Buya babi ye aza bongo citoyen du monde. Napesi yo mbote, Light Buya, esika ozali. Bato boza ebele, badadi Chombo, bafondation Astrid Yende na Paris, bana poto. Information mo ye wana, donc fondation Astrid Yende na Paris, effectif Gilles Basimba Motema Mazotania Mokoko Miss de Londres na mare na ngai Mokoko su na Londres. Napesi yo mbote, motema ya père na ngai Misti Chimpia. Donc Misti Chimpia, napesi bino mbote esika bozali. Misti Chimpia, Ken Piana. Information nini? C'est vrai. Donc bana poto, bana mokili mobimba, donc information eza nanu vraiment sur te, mais ndenge bawarrior bocomprendre ndenge na bisa bino, derrière tout comportement social ya nde toyoki eloko moko, c'est comme si bakangi moto bandeki koluka, nayebi te bakuluna oyo ya nini ya zone ya Kini. Bakangi bango? Oui, bakangi bango. Nayebi ke père nanga Misti Chempia London, motema ya mare Blandine Mokoko na l'infinitif Gilles Vasimba, motema ya Tania Mokoko Miss de Londres, baotala biso depuis Kinshasa. En tout cas esalaka esengo ya kosakana te. Dadi Chombo grâce na yeke, banyonso batali video oyo ya mutuko na nkombo ya Bentley, eza motuka moko ya kala ya kosanga te, me ndeko na biso abi motuka batie mabanga eza ya Fally, me toyebi Fally moto ya ba Bentley ya sika na concessionnaire. Wana eza masolo moko boye, donc banado kutu biso so toyebi Fally ala na baBentley, ala na baRolls, banini. Yo tabengaki Rolls, ndiayi mamba mituka tabengaki Rolls, me motuka na ye Bentley. Totikala na faux débat, Fally. Tobeta masolo, tobeta. Toyebi ke Fally Ipupa avwando, nga nayebi ke Fally Ipupa avwando, namoni aswa mpe na black card na maison ya Gucci. Black card, bato bazala nango ya bamillionnaire, nga namona. Sikoyo toloba nini? Parce que nazala nini na États-Unis, na maison ya Gucci, osa shopping, tolobaka. Merci Grâce. Tokomokoma vana na suka, nayebi te, une dernière communication, ata mwa conseil, toli mpe bandeko na bino basi to bandeko mibali oyo bazotrébuche moke na mosala oyo. Excusez nga, mo mpe nanga donneuse de leçon te, parce que je suis pas parfaite, po baloba te moyo koma opesa bato baleçon. Toujours na idéologie kopo eza église te. Tomema nkolo, voilà. En tout cas merci na Sarah Debiker depuis Paris, babi Debiker la souriante, napesi yo mbote. Baza ebele ya kosala te, mais Grâce Temo, soki oza na bato kopesa mbote, obi nanga na côté wana mwa kilo. Voilà, merci beaucoup à toi Tadi R9, papa na sublime depuis Texas, na Dallas, Koja Kabuya, de big dédicace à toi, Dolé Champagne, Balobi, le boss silencieux, Balobi Ika, un bon silencieux, un coup une flamme. Donc rien à dire, rien à dire, Batemologue, abonnez-vous sur Temo TV officiel, Balobi Edna Makuma, merci à Oumba, je te salue la flamme. Merci à Oumba la flamme. Prince Yaweli, Mister Versace, Zone 1, Zaboraski de Limbambe, no fake, level 10. Yayo yango wana balobi. Ah, Didi Kabwe, depuis Dallas, balobi le grand prof Ngouma Lokito, le grand prof Ngouma. Et puis Metemolo va bientôt, c'est mon anniversaire, je suis née le 15 novembre, le mois prochain. Bebe na bino te mobotama, nayebi te corona mpe esi katanga mapapu, on dirait na ndenge askini. Merci Grâce Temo, merci en tout cas, lelo ozali à l'aise, hein? Voilà. Yango bakisa so motu moko. Non, merci beaucoup. Merci, merci à toi Valdi, ah, merci, Alain de BCBG, merci Ken Kena pour l'assistance. Donc voilà. Donc merci na Pichou Mbombole Mbingazor à Bruxelles, et merci puis, na Père Nanga. Chancel Mbemba, l'honneur de l'Afrique, le meilleur défenseur de notre pays, balobi Porto wana ya ya Mambosa na Porto, rien à dire, mon grand frère Chancel Mbemba, l'honneur de l'Afrique, de Big Chimène Mengi la patronne, ma soeur, je te salue, de gros bisous à toi. Donc na demande na bino, nayembela bino Grâce Temo, père nanga Roger Rodiva, nationalité hollandaise, mavandaka nde na kati ya Belgique. Pourquoi pas double nationalité, Olivier Mutondo, Olivier Mutondo, Olivier Mutondo, nayeke oyoki double nationalité na frère Girlin Mayasi, nayeke boza ebele ya kosanga ba Olga Mbimba, fondation Astrid Yende, napesi bino mbote. Vraiment eza fondation ezosunga vraiment communauté na biso. Iget Mulunga ya papa Ferme Matoto, Iget Mulunga ya papa Ferme Matoto, Jack Pombo, babi Paris eza centralisé avec impact na idéologie. Père nanga Jack Pombo, napesi yo mbote na centralisation de Paris. Pourquoi pas Rigeni Wasiswa, mon président Light Bouya, babi Light Bouya, citoyen du monde, napesi yo mbote na ya Louison Drama. Nasukisi vraiment lelo na grand prêtre Louison Drama. Merci na Eliezer Kungi, replay image au calme, bébé de la presse. Merci na Alain de BCBG qui était derrière la caméra. Merci à Bandeko bazaki. En tout cas, ça en est fini pour aujourd'hui. Bye bye, vous s'abonner massivement dans le site.